Eza nango mabe te. Soki mpena atuka mwasi acontribue, eza nango mabe moko te. Eza nango peut-être que à la longue akobeta mololo ke non, kuti tosalaka mariage nini. Lelo tomona bagarçon mosusu, bapapa mosusu, bayaya mosusu, bamasa mosusu akoki nanu te, mais tellement mpona ye souci na ye eza ke bamona mpe ye mpe abalaki, to mwasi azopousse ye ke faut bala ngai, tu vois. Soni, soki omoni mwana mobali oyo na mosu aza na mbongo na ye, ata mosu azolinga obala mwasi te, me azoboti bana, motu na moto azalaka idéologie na ye. Ntango mosusu na ebandela vie na ye azwaka ku moko boye. Nde eloko Papa Wemba asalaki mabe te, Lelo mpe mibale ebele bakifiançailles ya 12 ans ezali. Yo soki oyoki ke mwana na yo baye kobale na mbongo na ye moko, mama nini, tozala mpenza honnête, esala yo ndenge nini? Bon, esalanga mabe, mais nakoluka nasala ke nakase yango, nakoluka nasala ke nakase yango. Fidèles internautes, bambote na bino, bambote ebele ebele esika nyonso bozwami. Émission na bino Sans Frontière yango oyo, émission na bino esala bino babien na bandako, elongola bino bastress, na chaîne na bino moko bolingaka mingi, Info 16. Babi Info 16, chaîne moko ya kafu ya kano, chaîne moko ezanga microbe, chaîne oyo ezokanga nde Info 16. Bosabonner toujours na chaîne na bino. Sujet du jour na biso lelo eza boye. En tout cas, fidèles internautes, bomeka mpe koaider biso. Ere tosalaka basujet boye, ezalaka mpe mpona kopartager mpe biso na bino, topesana baaider nde makambo yango nde ezalaka. Sujet na biso eza: est ce que na dot, hein, ere mobali akopesa dot, est ce que mwasi ou bien famille ya mwasi baza na possibilité ya kocontribuer na dot? Est ce que eza possible ou bien eza possible te? Soki eza possible te, tokoyeba mpe kosolola na baartiste oyo baza na plateau. Soki mpe eza possible, toyeba ndenge tokoyeba kosolola yango. Voilà, les grands cameramen afungola biso. Naza na plateau, naza na bamama na ngai baartiste. Toza na Sony Love, toza na Mama Ani, toza na président Le Bon. Babonjour na bino. Voilà, sujet na biso yango wana. Nayebi te, mama oza mpe mama moboti, Mama Ani, est ce que na dot, famille ya mwasi bien mwasi akoki mpe kocontribue na dot na ye, donc kobakisa mwa quelque chose na dot na ye mpona baobala ye? Bon, soki bolingo ezali na conjoncture ya mboka na biso, akoki koaider mobali na ye. Soki bolingo mpenza, amour sincère ezali, akobakisa, asungi mobali na ye mpo babalana, bakende kovanda. Oui, voilà, merci. Papa le président. Ndenge mare ani auti oloba, omoni ekipaka makambo ya secret mwasi na mobali mpe ndenge baomemela bolingo na bango. So bolingo na bango, ndenge nango baomemela yango, soki acontribue, eza nango mabe te, yango mpe grave, mpo ezalaka secret bango mibale. Akoloba na famille ete ke mo ndenge nabali boye, kutu ngai azalaki na mbongo moke, mwasi nango abakiseli nga. Non, ezalaka secret bango mibale, eza mabe. Oui, voilà, merci. Sony Love. Bon, ngai naza na même avis na bango te. Tout d'abord, na bando opesa na mbote na bato baolanda biso. Faut mwa to respecter bato balanda biso. Bambote ebele bisika nyonso bozali. Donc eloko ngai akoloba, na logique ya mokili, nde Nzambe asala mokili na ye, asalaki mobali nde faut verser dot epa na famille ya mwasi. Donc mwasi to famille na ye ekocontribue te. Moni, mobali oyo azose respecter akolinga biloko wana te, mpo eyaka na bainconvénient ebele, eyaka na bainconvénient ebele oyo ezaki non. Lelo ntango yo opose acte wana, yo kanisi lokola eloko mosusu eza te, eloko moko ya te, mais après okomona makambo ekochange. Ozomona bakorappeler mpe yango. Tomonaka bafamille ya basi mosusu ezaki non, ovandi boye, ta mosusu likambo boye ongozwa autorité na likambo boye epa mwasi na yo, mais ntango bango bayebi ke bango bacontribuaka to mwana na bango apesaka mwa quelque chose mpo ya obala ye, bakorappeler mpe eloko wana. Donc mobali oyo azose respecter akolingama abunda ye moko, abunda ye moko ayo abala mwasi na ye, mpo apesi mpe valeur même na famille na ye, même na famille ya mobali quoi. Oui, merci Sonila. Mais mama oyo oloba awa, selon mpona conjoncture ya mboka, eza mpe secret ce soki mwasi na mobali bayokani ke mwasi atia dot, ekozala dévoilé kaka facilement boye en public, ou bien famille nyonso babaki mwasi abakisa dot na ye? Déjà, na nde makambo ekendelaka, ntango mwasi na mobali baza ensemble, eyebanaka. Po exemple lokola mobali asalaka nde na fonction publique, bamona boye mokolo ya libala, mobali aye, baye odiscute facture, badiscute te, mobali apesi mama ta mosusu cash to fête, bake louer neti salle, exemple na GB to na bamembling, même famille ya mwasi baza étonné, surtout ce mwana bango bayebi ke mwana bango amonana na mwa mbongo, alukaka mwa mbongo, automatiquement bacomprenaka. Ata mwana bango alobi te, automatiquement bacomprendre ke ah te, makambo ezosalama oyo, mwana na biso moto active yango. Donc ye na logique, soki ka mobali oyo, makambo oyo ekozala boye te. Toyebaka na bafamille totongaka te. Bafamille totongaka. Mamani, namoni ovandi silence, hein. Donc mamani, mpo na yo, soki baye kopesa mwana, soki bazobala mwana yo, baopesele dot, donc il faut bino mpe bocontribue. Est ce que eza mpena ndenge olobi ke mpona conjoncture? Est ce que eza raison mpena yango wana? Non, eza biso te tokotia bango na mobali na ye, bakoyoka na coulisse, basali makambo na bango, oyeba te. Donc mamani, bon, je m'excuse, nayebi te so oza na ndaka libala, donc yo mpe na dot na yo osalaki mpe fort ocontribue? Bon, ngai naza na ndako ya libala te, mais ntango nabalaka nazalaka nano mwana moke, nayebi na bamakambo wana ndenge ezalaka te, donc esalamaka te. Mais sikoyo nde nalobaki, conjoncture ya mboka nde ye kotinda makambo wana ebanda kosala. Oui, merci. Papa président, ozoloba te? Bon, naoloba te, nayali na contre, nameka moke po na biso soni ye azomemela yango na bagenre moko ndenge ke amibeti genre bakobeta to eloko, mobali abeti to alobi ke non, ngai funa bala kaka ke na mwasi acontribue te. Non, mabala nyonso esalama na mboka oyo, basi bacontribua kaka. Ata na tonga oyo apamba, soki otia yango, oza kaka contribue. Kocontribue elobi monta te, la biso batiaki 2000, batiaki 500, non, ata se 200 francs eza kaka contribue. Basi bacontribuaka kaka, eza nango te soki yo soni mpo mwasi na basi oyo babayani bakomi eloko moko. Donc soki atie, eza nango mabe te, eza eloko ya kobeta mololo te, eza eloko mpe ya famille te, mpo baoloba makambo eza ya makambo ya famille te, eza arrangement ya bato mibale, mwasi na mobali. Bamoni ke non, libala na biso ezalela bo, mpo eza tomonaka te. Famille mosusu omona mobali apesi mbongo na ye ye moko, mbongo na dot apesi na ye moko, mais famille ya mwasi etali ke non, biso te tolingi mariage ya biso ezala sale boloba te, esi mobali komimona mpasi te, koto sale komitungisama te. Biso mo tomoni towana sale moko boye boye bani, est-ce mobali aloba te naboyi sale wana mpo eza komikitsanga? Non, eza komikitsa te, eza kaka nde ndenge bato balingi mariage na bango ezala. Donc eza nango mabe te soki mpena atuka mwasi acontribue, eza nango mabe moko te. Eza nango peut-être ke à la longue akobeta mololo ke non, kuti so tosalaka mariage nini wana, eza nango tokontaka vraiment bongo te, totalaka kaka. Mais président le bon, oyebi makambo ndenge olobi bongo, mais na ntango ya kala ezalaka vraiment bongo te. Lelo tomoni soutien ya mwasi ekomi vraiment vraiment makasi, ekomi même ti na niveau même mobali aza na eloko te, mais mwasi asali semblant kotia mbongo nyonso. Est ce que boza d'accord mpona makambo ya bongo? Olobi bien, en tout cas na félicité na loko. Olobi ke na ntango ya kala, ntango ya kala ezalaki liboso, toyebi biso, toyebi tobanda kobalisa bato na bamungwa, na babiloko moko ya mike, mais yoka ntango ya sikoyo ekoti bamaputa, ekoti baplasma, ekoti bamoto. Tala nani makambo ekoti change électrogène, bangombe to makambo ekomi sikoyo ebele. Soki olobi kaka otika mpa mobali, basi bakobala te, ezalaka kaka ke asi asente yaka tofanda na ndako. Mais ntango mwana mwasi aza mposa ke honneur wana, quartier yango bamona mpe ke ye abalaki, akolinga acontribue mpo makambo ngo esama mbangu mbangu. Mpo soki abezelaka famille, basenga bangombe, baplasma, baminda, makambo ekomi ebele. Famille ya papa, facture na bango, famille ya mama, facture na bango, bamonta soki olandi wana mobulu. Na maloba amoni sikoyo place yango, tolobake soki moto akoki nanu te koya kobala te. Lelo tomona bagarçon mosusu, bapapa mosusu, bayaya mosusu, bamasa mosusu akoki nanu te, mais tellement mpona ye souci na ye eza ke bamona mpe ye mpe abalaki, to mwasi azopousse ye ke faut bala ngai, tu vois, ezoboma makambo. Toza baexemple clair. Biso même na groupe awa, tozalaka na fille moko boye, jo moko boye, aza na ye moto ya cabine na boma, mais bainfluence kaka nde ezalaka so mpe ata bon, bato oyo bazalaka na bayombe, ntango bayaka kososala bachat na bango awa, tellement ayebi dollar, mpo bayombe bazalaka mwa ennemi ya dollar, tellement ye ayebi dollar, atambola na bango. So baye na kina, ntango oya, oyebi kaka baartiste neti baprésident lebo nde bazalaka, balingi komona moto aprésente 50 dollar te, oyo kaka grand prêtre. Donc prêtre likolo ya 50 $, grand prêtre, ntango ayawa, hey, prêtre, prêtre, ye aye ocible kaka parmi bameilleur na biso ya groupe. Acible fille moko. Ntango acible ye, aza na position te, zwa mwana bato ya kokangela lupango. Bave na ye basangiseli mo, akangi lupango. Ntango akangi lupango, mama nde toloba bo, abotisa ye bana mibale. Abotisa ye bana mibale, baye Kini, baye ovanda su pa noko na ye mo boye na Kini. Amoni ke epasi eleki, asala ligablo. Basali ligablo, ye moko na ligablo wana, mutu akweyisa ligablo wana, ye moko mobali wana. Na ntongo abana na biscuit, na ntongo mona baye na biscuit, biscuit, biscuit. Soki ba 12 heures, execter to rio nyonso wana kati ya mbongo. Yoka, non, yoka. Soni azomema yango ndenge mabe. Tokosalisa eza basplike. Soni azomema yango na ndenge moko mabe. Omoni, na makambo etali mariage, ezalaka makambo ebele. Fille mosusu akomonaka non, vie, âge, po totaka mpe âge, ménopause mpe yango wana mpe kala mingi te eyaka mpe. Fille amoni ke non, so na bino wana ozalaka bafamille, bafacture ya milai milai wana, omoi mpe 35 nga bapa ménopause eye. Fille amoni non, nga fula bana kosala foyer na ngai, afesi mobali na ye. Soni, makambo mosusu komemela ndenge ozomemela balogique wana te. Monde eza na makambo na ndenge ezokende. Soni, fo yeba. Président, je m'excuse. Lelo fille wana nde toloba boye, akomi malheureuse. Ah, non, na sens nde boolobela wana, influencé, aza influencé pa jo wana. Bon, mpo na âge kuna ondima te, mpo à l'époque azalaki nanu jeune fille. Eza kaka kokosa mibali oyo bazalaka, oza nano na possibilité obala te. Tellement omoni mona bato krake, oke kaka oluka obala ye mpo osisa carrière. Non, sikoyo yango omoni eza sikoyo ndeni. Soki omoni okoki nanu te, kolinga teke mwasi acontribue to famille ya mwasi, ngai naza contre yango. Babiso oyo tu toza nano lelo bacélibataire, eza mpo tokoki nanu te. Jour namonake nakoki na makambo na ngai tout, nakokende obala. So nalandi ke na mama famille, mais seke nabala deya kala. So mpo na famille, me nabala kala, mpo na contribution nabala kala. Soki azozila kokoka, Soni azozila akoka wana, akompa ke RDC eza ndenge nango ezotambola, pesa bavitesse nango. Soni, oyo moke oyo oza nango, babi babomelaka kaka na nyoka na nzete oyo osimbi. Donc moke oyo oza nango, mwasi no mpesa oza idéologie yango kaka bokobalana na koluka ngambu te na likambo. Awa tozolobela te. Ape soki oza na volonté kokufa na ye, kata na nzete akomba, akokufa na ye, po ezaka nzete oyo osimbi yango wana. Awa tozomba makambo ya mibali baye kosikoke te, kosikoke kaka oyo apesi actrice wana eki lokoso na ye, bozoba na ye moko. Mobali mpe alingi na bolingo eyebanaka nango mpe ezwaka temps, ezaka ata ayaki lobi kaka po alakisa moko badollar moko yo olenge te wana yango te. Tozoloba bolingo oyo efandi, tomonaki baza balaki fiançailles na bango ewumeli, ezwi mwa temps. En tout cas oyo vraiment, ah, bato babi fo bobalana kaka, eyebana, basala effort, babalani. Soni, tozoloba yane wana, tozoba oyo bascroke te. Soni wana to yango te. Donc nga na contre te. Soki mwasi acontribue, mobali abala ye, normal. So mobali, tomona bamibali mosusu, omona nde mosusu aza na ye professeur, salaire na eza nango la mosusu ka 120 000, mais abali mpe. Siko asali miracle ni mpo abala. Soki obe mpo abala, apesa dot ya ba 3000 $, ba 2500 $, ba 1500 $, 120 par mois, alongola mo olia, afutelaka ndako, atikali na combien? Mpo asangisa 3000, fo asala combien d'année? Donc soki so mo bato babalani, yo betela bango maboko. Kolinga okotela mosele, toyeba te nani atiaki combien, nani atiaki combien. Donc ezaka so babalani, gloire à Dieu, batambola. Donc eloko eza malamu ne yango. Merci, merci président Le Bon. Donc bo s'abonner toujours na chaîne na bino Info 16, bo continuer toujours ko s'abonner. Mais Soni, omoni te ke na conjoncture ya lelo, ndenge ozobake, ozozela ti okokoka, okokoma mpe jour yango tomonaka surtout makambo libala nde eza bitumba. Omona jour yango pene ozali keyabaki non, loyo bamakambo ezokoka mpe likambo obeti mpe na poto, parce que mwasi no aza nango. Donc Soni, karma okolinga libala esalama te mpo mwasi akoki jamais kocontribue. Mama Magi, navanda jour moko boye na vie na nga, Didier Ngunga, Didier Ngunga de Zurich. Ye aza na Suisse, na Zurich wana, ye moto akontrolaka ve. Didier Ngunga, ye aza mwana poto, ayaka Kini, akosala ata 6 mois makatani te, mpo aza na babudget na ye. Donc atambolaka na jeep monene, palais, donc ye akatanaka te. Ve Didier ayebisanga, abi omoni na mokili, mpo apesa valeur, lingaka ocompte plus na yo moko na vie. Nde tozalaka boye, kokonte même vie na biso redi ya misa yemba, kokontaka na moninga te, même mwasi na yo kokonte na ye te, mpo mwasi lelo aza na intérêt ke bobala na yango, azoluka contribue bobalana. Mais yeba ke jour mosusu, ngai azoyebisa bino, jour mosusu akorappeler yo kaka oza na autorité totale likolo na ye te. Akorappeler yo, non, tosola bien, s'il te plaît, tosola bien. Akorappeler yo kaka ke na contribuaka to nasalaka boye, yo osalaka boye mpe nga mpe nasalaka boye. Ozo comprendre? Donc nayebi te ke basi tout bacontribue baza bongo, mais majorité baza bongo, baza bato ya barappel. Et puis famille na bango ekorappeler un jour. Donc kolinga te, papa na ngai, ndeko na ngai ozotala ngai, ndeko mobali, kolinga te famille ya mwasi to mwasi acontribue na dot. Kolinga yango te. Soki okoki te, vanda nanu, un jour okoka, ou soit banda no malembe malembe, oye nano na prédot, osuki na wana. Jour oyo mbongo ya dot ekozwama, oprolonge. Ozo comprendre? Eza bato mosusu basala bandambu ndambu ti bapapa oyo baya kobala na kimokolo, bareligieux basala na kimokolo. Tomona bamikolo ebele basala banini na kimokolo. Mpo ani na ntango wana, ta mosusu esimbaka nanu te, aboyi na ye bacontribue, ake nango malembe malembe malembe. Donc mpo na nga, kozela jour oyo omonake temps na yo ya kobala, oreni makambo tout, c'est bon. Oleki kozela bacontribue mpo barappeler yo lobi to. Soni olinga bana bakoko, namoni Soni olinga bazoka bakoko babala te, namoni. Soni azobeta toujours libanda. Soni aopesa baexemple. Bon, ngai nakomateleka baexemple ne azopesa wana. Ape exemple ya Papa Wemba. Soni, soki omoni mwana mobali oyo na mosu aza na mbongo na ye, ata mosu azolinga obala mwasi te, me azoboti bana, motu na moto azalaka idéologie na ye. Ntango mosusu na ebandela vie na ye, azwaka ku moko boye, azalaki so na confiance na bana basi te. Ntango mosusu azokomi na confiance neti ngala azoba. Ngala aza père de trois enfants, nabota bana misato, père de trois enfants. Sala yebisa yo, nalobi teke nazangi mbongo kobala te. Ngai nakobala ata alobi na ntongo, ngai nakobala ata alobi na ntongo. Mais mwasi nanga mpe ayebi ke mobali nanga abala nga te mpona kozanga mbongo te. Nakutana baku ebele yango. Sikoyo mpona sikoyo ngai nabotaka trois bana, nasukisa na trois bana. Mais mwasi na nga nakobala ye kala mingi te, kala te awa, artiste de cinquantenaire, taka nakoza 50 ans, kala mingi te awa. Zela ngai yoyoka, naza sere mpo sikoyo nakokómi na confiance na ngai, nayebi ke sikoyo mwasi na ngai ndenge akomi na age wana akomi nango. Zela oyo oluki obayelaki mokolo. Franchement, bozosavoure mariage na age nini? Bosavoure mariage? Zela apesa eza bapapa Wemba. Yokati Papa Wemba azanga ye mbongo akobala. Papa Wemba, ata kutu bato bagrand prêtre kaka bakosakisa Papa Wemba mbongo. Papa Wemba abali, ata kaka sponsor ya Papa Wemba akobalela Papa Wemba. Papa Wemba azalaki akomi sikoyo na confiance ya mare Amazon na biso. Sikoyo nde nakomi na confiance na ye, sikoyo nabala na ye. Biso eza bako confiance. Sikoyo nde namoni mwasi nanga, soki toboti bana, sikoyo namoni ke sikoyo nakomi na confiance na ye, nasali sikoyo honneur. Ezalaka makambo te ke oyo azangi mbongo, kozanga mbongo te. Eza sikoyo na perdaka confiance. Sikoyo nabandi komona sikoyo ke mwasi nanga sikoyo na ye nde sikoyo nde napia sikoyo chance. Eza te ke eza mama mbongo te. Mabala misusu ya kisasa eza bafacteur mbongo te. Mbongo kuta eza nango, eza kaka nde te confiance nde ezalaki te, yango agele mwa moke. Eza nango te oyo Soni azoloba na soki. Oyo akobakisa ezali ke Bible mpe ezoyebisa biso ke donner le temps au temps. Nde eloko Papa Wemba asalaki, asalaki mabe te, Lelo mpe mibale ebele bakifiançai ya 12 ans ezali, ozomona mpe mwasi aboti epa na bango, me mobali soki aza nanu sire na mwasi yango te, eza bongo bongo. Nde omoni babendaka mwa temps wana mpo ntango akoya kobala ye, mwasi azala na discipline mosusu. Voilà, est ce que oui, question mpe elinga wana, président le bon, est ce que kobota na mwasi, soki oboti na mwasi, nelakisiki non mwasi akomi mature ou bien mwasi okomi na confiance? Donc kobota moto esaka confiance ya libala ou bien comment? Mpesa mpe nazo comprendre te. Eza likambo age. Moi eza mwasi mosusu akobela age moko, bayebi ke non, age nde naza nakosala so aventure te. Moi mare Amazon ya, par exemple, age akomai nango, akosala so aventure te. Bozosala aventure ye motu mosusu bala mosusu motu. Mais eza babasi mosusu ba 50 ans mpe bazosala baaventure. Tozoyoka mpe basi mosusu bazosala baaventure, bamoziki baboma mpe libanda. Okati mwasi ya 50 ans, soki komisa 50 ans nde aosala so bétise te. Wana eza 50 ans moko boye, esasala aventure na avant. Soki akomi na age moko, soki makambo eza ebebi, oyo babenga basere quartier, balibuka quartier. Donc ye danza mpo na ye se esili nango, sabika yanga soki bona meme nanga vi nanga bo mpo se esili mpo na ye. Mais oyo azaka yebi ke naboti na papa na bana nanga neti nga bo na vi na nga boye, nga bana azalaka mwana moke. Nzembo ya Choc Star moko beteya ngai na vi na ngai, naboyi kobota ye bana papa na nzembo wana ekota ngai bana azala mwana moke. Naloba yango ntina kokola, nauti kobota bana na ngai na mama différente te, naboti kaka bana nyonso na mama mo. Ezalaka moto ya ndenge na kanda na mwana moke na ngai ti mpe nasaleli yango. Ezalaka nango te ke soki nde oyo bamama 50 wana bazosala mobulu wana, eza bamama moko esi déjà babebisaka vie na bango avant. Mais oyo ezalaki bana babale na age ya 21 ans ti akokisi 50 ans na libala, c'est masala aventure? Ah, jamais, jamais, jamais. Aosala yango te. Voilà, merci Soni. Moni ke bango mibale baza batueur de la jeunesse. Comment bato bakoki kolinga bato basavoure mariage te, babala na ozwi mwana bato boyi ti après obali na age ya 40 ans, 50 ans? C'est pas bien, c'est pas yango. Naloba ke c'est mieux mutu soki akosala 10 ans ya fiançaille na mutu, tant que na akoki nanu te, c'est mieux. Mais ngai naloba teke moto aza bamoyen ndeti président Lebo aza na bamoyen obala mama, mais avandisaka ye, aboyisaka ye kaka mpo azela soki 50 ans mpo abala, mpo azwa bachoc ebele. Non, babi ata okufela, so okufeli olela kaka, ata baboya yo, so baboya yo lisusu olela kaka. Mawa eza na expérience te. Akanisa te ke so basali 10 ans bakoboya suite après 10 ans. Non, bakoboya ye, oyo kaka mpasi. Donc c'est mieux mutu oyo avandi na mutu 10 ans par rapport ke azangi makoki ya kobala, ke mutu moko aza nango mais azoboya obala mpo azobanga badecevoir ye. Kodecevoir mutu ekipaka temps te. Bokosala 10 ans ya mutu, mais alingela kaka boule malemi malemi, aluka place nini akobimela, tu vois. Donc botala temps te. Donc ngai na conseiller bato toujours nde nalobaka: koka na nyonso to koka na grande partie ya makambo na yo mpo ya kobima pamona bato, mpo ezala te ke oyokangela mwa bato lupangu, okocontinue te, ou soit oye osali dot moko ya cotisation, mais ozokoassume oyo etikali te. Donc koka libala eza eloko mo nde babaka, eza eloko mo ya mikolo, babi ya mikolo par rapport âge te, mais bato déjà baza mature, tu vois. Bato ba mature nde bango nde babongi na libala. Eza kaka te jeune fille mo azoleka awa, oluli, ozotie na ndako nde libala. Non, libala eza mpona bato ba mature oyo ezaki non akokoka. Eza mambo ebele, eza mambo ebele, donc eza mambo ebele. Voilà, merci Sony Love. Mama nini azongeli yo? Yo moto oza mama na minute oyo oboti mwana na mwasi, ondima mobali mo boyaka abotisabotisa ye ti azwa confiance ne après ya kobala ye, ou soit na conjoncture kaka nde olobi nde tosouffrir na mboka, ndenge eza, mwana na yo akende kopesa mbongo mpa mobali aya kobala ye, esala yo ndeni, mama ni? Eloko wana esalamaka secret, famille bokoyeba pe. Secret toboyi te. Sikoyo yo soki oyoki ke mwana na yo baye kobale na mbongo na ye moko, mama nini, tozala penda honnête, esala yo ndenge nini? Bon, esalanga mabe, mais nakoluka nasala ke nakase yango, nakoluka nasala ke nakase yango. Ozomona, nakosala ke nakase yango, mpo eza mpe d'autre part soki otali eza biblique te. Ya biblique te. Mama ni akomi ne kota Soni, donc eza akomi ne kota Soni, donc président atikali ye moko, président atikali. Mama moboti moko te, surtout bamama oyo akolinga ye mwana na ye moko boye, babotisaka, babotisa mpo babale na 50 ans, mutu moko te akolinga yango, mutu moko te. Wana eza ma contre la jeunesse. Soni nde sikoyo azocomprendre baexemple na opesa te. Soni azokóma te. Nalobi te ke bato bazila na age ya 50. Nayebi no, napesa exemple na ngai, exemple ya bato mosusu. Nalobi te ke bato akóma na age wana, mais nalobaki boye na mosusu. Soni azocomprendre bien te. Bato bazolanda ngai na bandako, boyoka ngai. Soki omoni ke mobali na yo bozwi na ye esuki na 10%, yo olingi ocontribue, contribue. Kobanga na makambo soni azoloba te. Contribue, tala ndenge bolingela bino ezokende. Donc eza nango mabe moko te, eza wana. Donc balobi te ke mobali azela mwasi akobala ye. Non, nalobi bongo te. Nalobi te ke oh, mobali afali kaka mwasi bala ngai. Non, omoni ke mobali no sa azwi bo mpo mobali ntango azokangisa, akangisaka mbongo, asolaka na mwasi na ye, anakokangisa te to mwasi ko amoni ke mpo esala malon rapide, anakoyede na nga awa ti ntango ayede esalami nango, eza problème te. Balobi te ke mobali moko afalaka bamibali so bazalaka basi babala bango na bibongo te. Soni nalobi ke soki mobali mwasi acontribue, eza mabe te. Nga soki naza na mwana na nga mwasi, nayoki ke acontribuaki na mariage ya mobali na ye, o kote nga kota kozwa su mbongo naza nango, su na contribue po mariage eleka kitoko mpe bato bafélicité. Eloko mwa mabe eza te. Nga na kocontribue so bango bakocontribue te. Nga moni nga mwana nga mwasi alingi obala, nga na kocontribue, nga papa bokeno na kocontribue. Oui, merci. Mais ngai na mwa ndambo akoyeba oyo nayebi ke dot, nayebi te bato baolanda biso, soki bakoki kozala na nsima na ngai. Nayebi ke dot ezala sacré. Dot mpo na ngai nao nabali na ngai te, nayebi ke dot ezalaka sacré. Dot esengaka euta epai ya mobali ye moko, mpo à la longue badot wana soki euti epa noko, epa mwasi, euti epa papa leki, ekoma kocrée mpe makambo. Mama, est ce que oza pour ou bien oza contre? Bon, naza d'autre part naza contre na yango, mpo elakisaka mpe faiblesse ya mobali. Ozomona, mais mobali soki honore mwasi na yo, kozwa na valeur mosusu. Soki ya contribution, ere moko ekóma mobali asambwisi mwasi na misu ya bato, nde esika secret ebima. Wana sikoyo nabimi mwasi mabe, mpo mabala nyonso omonaka ebalaka oyo contribution ezalaka kaka. Ata le basombaka o maputa o baniomaka, mwasi mpe azosomba. Donc eza nango na ndenge non place de bino bookóma te. Balobi te ke mwasi abala mobali. Non, dot eza secret. Dot eza ndenge nini? Mobali apesi biloko nyonso basengi, banzungu ya mwa famille apesi. Mais ntango kota dot, soki azangi na mwasi abakisi, eza problème te. Bozo comprendre te. Balobi te ke tata mwasi asangi tata mwasi te. Aza makambo tata mwasi te, noko te. Eza likambo ya mwasi na mobali. Mwasi amoniki, ah, basengai ngai na enveloppe, babaki na nga eza 3000 ya discuter, mais tosukai na 1500. Mais ngai namona nani awa, naza na 1000. Mwasi abe, mais ngai na 500 moko boye. So acontribue mpo makambo ngo esala manoka mbango. Ah, où est le problème? Eza problème te moke te, bozokoma te. Merci, merci. Tokomi vraiment kochite, tozwa un peu baconclusion ya baartiste biso toyambi na miso na plateau. Soni Love, mpo na yo conclusion na yo eza nini? Mot de la fin na yo? Conclusion na ngai eza nde kaka tosololaka na sere na ngai Lidi Maludi, Lidi Maludi oyo akontrolaka Milan wana. Nde kaka tosololaka na ye toujours, balobaka toujours, abetaka se te. Mobali kaka, eh? Mobali kaka nde fo azwa liboko nde na poche, abimisi mbongo, aye kohonorer mwasi. Donc en dehors de ça, eloko mosusu ekosalama te. Donc dot, ndenge olobi, eza sacré. Donc eza mafa euta pa mobali, mpe euta na motoki ya mobali, mpo epesa mpe mwasi valeur, eprotege mpe na bana, eprotege mpe na bana. Mais oyo bacotisation elukaka mwa problème. Donc c'est un peu ça. Donc bandeko na nga, bajeune, bapapa, banina oyo baozela babana na kipapa, fo bolinga boyeba ke bino moko fo dot yo mo fo bimisa vraiment na motoki nopesi. Donc na profite, napesa bambote directement. Napesi mbote na pasteur na nga, mon pasteur depuis Londres, John Ngela Fleuve Congo, John Ngela Fleuve Congo, retour à la parole. Bayi pasteur, tozela kaka, toyebi ke billet eya nango fo eloko mpo na yo. Toyebi ke tomona bakala te awa kua esala bien. Napesi mbote na monument ya Caroline du Nord, Guibert Dibanza, Caroline du Nord, na maboko na yo vie. Nazozela kaka basini ndenge olobaki. Napesi mbote na JDK Mopao, John Diamonica, soda poto John Diamonica, Patricia Timba l'italienne, Patricia Timba l'italienne, Galiano toujours. Babi mikolo oyo kala te, bakenzo ezoya kala te, babiloko mosusu ezoya, esala bien. Napesi mbote na Lidi Maludi Milan, Lidi Maludi, sere na ngai oyebi. Namoni mama Itashi Maludi depuis les États-Unis, Gino Masamba. Napesi mbote na bato tout oyo balingaka nga, oyo tout balingaka nga, oyo tout bazala na mposa bacontacte nga. Facebook, Facebook obeti kaka Sony Love, okomona nga, tokoche tranquille, normal. Napesi bino tu mbote, nalela bino trop. Oncle na nga Bernard Tiri, Age Tiri, Chanceline Tiri, bambote. Oui, merci Sony Love. Na profité pe na pesa ambassadeur Raymond Singa ba gros bisous pesa za na Suisse. Maman Annie, Maman Annie, conseil ni no pesa pona débat auto tout ça lelo après pesa ba dédicace na. Conseil na opesa, soki mobali ofiance mwana ya bato, sala effort honore ye, mpo Nzambe mpe akontinue kopambola bino. Mwana mwasi mpe d'autre part, soki bolingo eza nango vraiment au fond, vraiment ya bonzambe, soki osalaki eloko wana, kobimisa secret libanda te. Zala na secret ya kobomba mobali na yo. Soki osi osala yango, nayebi kosala, me bomba mobali na yo mpo asambwa te. Aza yo, obimi na mopanzi na ye, donc il faut tosa ye. Bombaka, zalaka mpe na basecret, miso ya bacamarade te, miso ya bavoisin te, olobaka ba n'importe quoi epa ya mobali na yo. Napesi badédicace na nga na beau frère na ngai Jimmy Kabanda na Suisse, ngai yaya ba maître Glodi oyo abala Nancy Kabanda. Donc na belle sœur na yo, napesi yo mbote ebele ebele ebele. Jimmy Kabanda, Emile Kabanda na basi na bino, napesi bino mbote na bana kitoko bobota. Namona bango deja na bilili, na bafoto, donc kitoko makasi. Napesi bino mbote ebele. Soki bolingi bozwa nga na nzela na Nsika Banda, bokozwa ngai. Abotela bino mwana kitoko, bébé kitoko, joli bébé. Merci, merci maman Ni. Voilà, président les bons. Voilà, conclusion na yo, moi conseil pe dédicace na. 1 plus 1 égale 1 na bolingo wa mono, sayebi yango quoi. Donc ntango la boza déjà 1, donc bokomeka eloko moko. Donc nandimi te motu moko akotrahi corps na ye, azwa mbeli atubala nzoto na ye, donc atuba te. Donc okomi 1, secret ezala, makambo esi ezala malamu. Na kolanda ya Soni. Ye na asata mwasi auti na famille na ye, etela biloko provision na ndako ya koboya yango, akotia vanta euti pama bokilo nakolia yango te, ekitisa ngai, azongisa yango, akobosaka bana bala kati. So bana bala kati, makambo nyonso bokanisa na ezalaka nango su te. Donc bozalaka humble, memela mutu na moto amema bolingo na ye ndenge ezokende. So okuta mobali moko ya mbongo, ye moko asali makambo nyonso, gloire à Dieu. Okutani mpe na oyo ya fonctionnaire, amemi makambo ndenge fonctionnaire, mbokende kaka nde bokendele. Nakopesa mbote ya banga bandeko na nga oyo baa na Poto, Papi Semba. Ah, vraiment yo nayebi kolanda émission oyo. Jeff Asumani, eh? Maison Asumani ya Matete, poto na poto, poto ndete banda na sapato ti likolo, poto na poto, eh? Mbote no yango wana. Fatu Bamatu Bonenge, Fatu Bamato Bonenge, Lili Mampuya, tala kaka oh, petit na oti. Voilà, donc na baoyo mbala nsima nakopesapesa kua. Merci, merci. Bosabonner toujours na chaîne na bino Info 16, Info 16. Pourquoi pas nga mpe nasala badédicace na nga na yaya na ngai, yaya na ngai, mon yaya chéri, eh, ya Willi Pezen na kati ya Paris, bawabi prêtre de prêtre na Paris, baprêtre bazala te. Ya Willi Pezen, eh, soin taibo, donc soin taibo. Nabosani te ambassadeur Raymond Singa na kati ya Suisse, Convert Moussa Juif Noir, babi baprêtre bakanga basuisse nde bango wana. Nabosani te Irene Wantara, Irene Wantara Makopa, Makopa perso na kati ya Paris, babi la Wantara, la Wantara nde moto aosalaki non, mwana mongo batene obeta, donc la Parisienne, la Parisienne. Nabosani te baremerciement na ye moko le grand caméraman Aaron, Aaron Bogara, bacameraman nyonso, Bogara, bacameraman nyonso asalanga bien makasi wanga baimage kano 16 mm, ye mo baye moko cordon, cordon 16, l'homme sérieux, oui. Moto so nabosani ye na kofuta loyer te, donc babenga na nga, babenga donc ve na nga Didier Ngunga, Didier Ngunga de Zurich, babi Suisse wana na Zurich, bana Zurich, identité na bino, identité na bino yango wana. Didier Ngunga de Zurich, ye moto asimbi makambo mikolo, donc nazolia kitoko, naolala kitoko mpo na ye. Ok, voilà, bye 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 bye, Thierry Kassa, Thierry Kassa, bah, gros bisous, bah, gros bisous. Tout ça toujours ensemble, bo s'abonner, bo s'abonner, bye bye bye. Bonjour, ba ndeko nyonso balandi ya 3 fois point w point com. Tozali kopesa advice to tozali kosala publicité moko mpo na nzela ya Info 16. Awa toza na kati ya Sheffield, donc tozali koprésente to tozali koreprésente Sheffield, tozali koreprésente Info 16 na kati ya Sheffield. Abengi bino nyonso boza partout dans le monde, bosabonne na kati ya site na biso oyo ezali www.info16.com. Kota na kati, okozwa bainformation nyonso oyo okosepela na yango. Bye. Hello, I'm Sheila Fonsu, originally from Angola. I'm here to talk about the Infosys website, which is an amazing that I would definitely recommend for you. If you are interested in fashion, shopping, politics, whatever, this website would be the perfect because it will give you like information about everything around all over the world. If you are a foreign student like me who is in England and from Angola and want to get more information about back home, please do so. The website will be down here, is www.infosys.com. Please do it now. I'll see you. Muito bom dia, boa tarde, boa noite. Gostaria de vos convidar para subscreverem o canal www.info16.com. Nesse canal você vai encontrar muitas informações, qualquer informação que você quiser, política, música, moda, fashion, educação. Então subscrevam esse canal e fiquem em paz. Bokota na Info 16, bokozwa information ya solo. Please subscribe to www.info16.com. Like the video, watch the video, info16.com. Like the video, watch the video. Botala Info 16, Botala Info 16, Botala Info 16. Sit Iban Omboka. Sit Iban Omboka.